un soldat d'esprit libinimo ka Koffi Olomide. Pour comprendre Koffi Olomide ninga yembeli. Au premier moment qui est Noël ba ko yemba. Donc na loba ke Koffi Olomide sa mukonza ni Central Afrique. Ya biloko bon fo ba mona ngo ngana sepeli na ngana ngo ndinga pesi ba masana ba mituka ndinga pesi ba makabisa bi. Pasa moni na okesa uti. Loni la samone passe. Makasi. Pembeni na mona na suite. Blana za na papa te. Asanga na papa te. Oh, yumo utamso ka ke papa na na tanga ko papa na. Papa na Blanchard Mosaka to moni lelo blana manvuzi. Blanchard manvuzi. Alati sirno ya papa na Mosaka. Ngala rosa na problème n'était pas à niveau na ngati wana ususu. Pas Noël kitaki na makasi. Noël ozo lobelande ya Yansoni. Ngana ebise pas Noël ya kitaki makasi. Metala siko na minute oninga komi. Ça va. Bato azongi téléphone comme sonné, banini comme sonné. Yo yembela ngalo ntembo ya yemba tamsa pa Noël. Ngwana ngwana Mosaka comme les arawususu. Pasa ni loko mokote. Ah loko mokote Mosaka na zelo mokote. Tubita maso. OK, c'est somoni ba beta chaque dimanche sika moyi ba kisi ba sika. Pi Roger. Ah. Ngala rokuta na ye. Ngaba masala ngalo be héritier wata. Siko ina okuta ni nani? Ye kututuna ye c'est apesi ka punition na pesi. Asala bo. Bana ya sola ni chapona bi osala bo. So ko kyango te. Ataka imi chapamba asala rabo. So ko kyango ja kangala sebo. Ninga na kangala sebo. Eka kama mbe swanga. Nina kangala sebo akangata la sebo ninga na timu no so yango sili asala te mission bo. Asada puisa kwa papa mba so akokango. Sezo kesa muke ba héritier ne mba matsa yango. Bana pe ba héritier ba longo kesa pe kufa. Kuisa ba yango na sanga ine na batu kuna komisi kesa musuzu isi kufa. Muni Koffi. Muni sima mulamba na. Pia Mbemba. Muni yango pia. Sankara za Mongol, Mongol. Ngamna yebisongo lelo. Confirme desa muta makambo wana te confirme me lata ka cher aleki ba patron na bango rolata aleki patron ba Sankara aleki patron ya ba Mosaka na rolata bango nyoto aleki bango ba musique on ba Noël ba peta musique ba mandia ya kosenga ka boss kingani ana ni kingani o bango to ba orchestre ngoto kongo ni ba betara o comprendre mais ce que si le kaka sana idologie musique ya zo beta yeso mona ya bien ça obwa kam et puis ça biso pourquoi babiloko ane bimike ya mwana mopa mokonzi Koffi Olomide alinga mwana ya Weranson mwana wana zwa yango abeteli yango mwana ya JB Piano eza faux wala bakosela yango Koffi wala bakosela yango Koffi o makambo boye ya mwana ya nani boye ya mwana JB ya mwana ni boye ya makamba lokuta faute ou pas mwana na yo kaka manque au respect et salon ndeni tant que parent bonga so mwana ngane cha mwana nanga oyo nga mwana nanga na boti ya bien oyo nga mota msu na tangisa ki classe oyo nga mo pe na bimisa ki na maternité oyo nga mota msu na o se on lo monde seke mwana nanga oyo nga mo na tangisi classe oyo nga mo na nyoka me pa na bango oyo tamsu ba parents ya mama na ba betanga oyo tamsu nga mo pe na sabu nga mo na fana kanene na fana ne penda ku moko soki na monde tike a mankenga isa na ko lobele mabela ko lakelai pe simba mais ça sur ba parents mususu okolisa mwana te opesa tambonga maternité te o sente mwana batu to kimisu ta muso angola boyo mwana soka manke eselo te eno ka no mais kwa papa mwana nzela ka ba manke esa na ngolo te. Salut chers internautes ainsi que les abonnés qui me suivent en ce moment sur notre chaîne Section Originale TV. Avec mon boss PM Mande Yaba PM Balobi papa social, papa de papa moko solaranae nali kukumate pluie de bénédiction na babone nyonso ya Section Originale TV. Mbula ya mapamboli ebeta na ndaku ya mutu nyonso a disposera temps na ye devant poste télévisé na ye pona kolanda Brenda Kiangani. Derrière caméra je dis bonjour à mon réalisateur Pia Mbemba, Mbemba Yaba Pia, mon grand frère Bibiam Bravo na Bossanioté et pourquoi pas à Dave Chou de moi, mon moutou de 4 Dave Chou donc na Bossanioté vraiment
votre humble servante Beka Love qui vous présente l'émission Vie des Stars. Le Vie des Stars et Mimi Bisso et Paya, Landry japonais Libindi Moko. Donc, on est avec Landry japonais Libindi Moko. Sans plus tarder, puis yambe ma fongole langa na yamba invité nanga. Bon après-midi, Landry japonais. Ouais, en tout cas, merci beaucoup. Ngala lingara mingi fo bandaka Landry japonais soda DSP Libindi Moko. Donc ngala za soda DSP Libindi Moko na pesi batutu balingaka ngambota trop. Donc soda DSP Libindi Moko Koffi Olomide. Libindi Moko ya Koffi Olomide. Donc soda Koffi. Soda Koffi. Et ça le na ndenge no monitor to zalaki na kati ya armée na biso. Na armée na biso to zalaki kala balobenga na kati ya kantiati. Ezali armée moi makasi au président Mobutu anotela mutema. Et ça peut le na kati ya quartier latin. Muto Koffi Olomide atela mutema donc soda na DSP Landry japonais. Donc Landry japonais soda DSP Libindi Moko. Libindi Moko. Waouh, vraiment c'est génial. Landry japonais boni basango ya orchestre. Ouais, basango orchestre c'est ça qui toko Landry japonais ça qui toko. Afana ba na pesi na mbote na patron nga Koffi Olomide o mikro ba bengi lever agua. Maybe agua. Donc agua za mai. Donc so boyo ko melayi, so bo mela o sukola, so bo sukolo ko lambela, so bo ko lambela. Donc o kena toilette ko mema mai, so ko boyo ko mema mai. Donc ato beli ba osani ba ozongi so mai. Donc ba ozongi so Koffi Olomide na pesi Koffi Olomide ba mbota trop, les grands mopao, mes ambassadeurs, les gens na pesi mbota trop sika zali ko. Landry japonais, préparation nini orchestre quartier latin de notre leader Mopa Mokondi Sarkozy Koffi Olomide. Préparation nini oyo ba fan bazo talayo elongo na caméra ya section original TV avec mon boss PM Mande. Batia na mutuke ate quartier latin ils ont préparé les biso eloko boy déjà tozo zwango dans peu de temps. Poto yo kaki batebe bazo ba ke quartier latin 18 ans ils ont bimisa album te, ils ont lancé te. Te quartier latin fait ça na studio. Et là, liboso na to bandaki na nous faire tout soit trophée na États-Unis. Alors tout soit trophée na États-Unis. Trophée ça qui na continent ya légende na nous comprendre. Mu continent bango na nous aza kilo so nazo ba ke Koffi Olomide za mu konza mission tout ya Afrique, mu konza mission tout ya Congo. Donc auté na zo na trophée moi munene. Tango aye azongi. Et là tout so préparer ba tout ba yebi ba zo zela. O ba tout ba zo la elanzala. Ya on a profité pe na pesa masa na cameraman. Puis Mbemba na pesa mbota trop. La pesi boss na biso PM Mande la pesi boss na biso mbota to bato bazo préparer ba ozela donc ba ozela disque malamu ba ozela saka légende donc disque pena Koffi Olomide zo préparer au DJ Cecily donc comme isko tanga ba zo tourner sur ba clip donc disque na biso ça légende au pena bato ko comprendre Koffi Olomide ninga yembeli au pena mona ki ba Noël ba ko yemba souté ba tebeli bazo ko ka souté banani ba Noël. Noël, il y a le 25 décembre, naissance à Jésus ou quoi? C'est Noël wana. Mais Noël, oh, biso to yebi na musique eza. Donc bato ba baraka ki le 20 bato ba baraka ki disque Koffi Olomide les jeunes kalami te sobima. Donc bato ba za calme bazo songo na marché. Donc restez toujours branchés dans la section originale TV. Bientôt là, Landry japonais Libindi Moko ya Koffi Olomide à lobby légende déjà kalate tozo soyango. Toko conserver yango na bandaku avec mon pa Mokondi Koffi Olomide. Puis ya mbemba au côté la kaka caméra et pas ya Landry japonais Libindi Moko DSP soda ya makasi à répondre à biso kaka na vrai ou faux. Avant to kota vraiment na teke na biso ya lelo to panza yango Libindi Moko ozo répondre à biso kana ba vrai ou faux. Ba question eza ya biso yo za la biso kaka sur vrai ou faux. On paie? Oh tous les quatre. Ok. Et Landry japonais, vrai ou faux, Landry japonais a Roumeli plus de 20 ans dans le quartier latin. Vrai. Vrai ou faux, Merveille Rambo, aye après yo. Vrai. Merci Landry japonais, tout le belana nous likambu oyo. Ils ont fait ça passe na bandaku. Lelo tomoni batu beleni. Totalaki ba vidéo ndenge boss Koffi Olomide azofuta bambongo ya mituka ya Bodi Ronaldinho na ya Blana Mosaka oyo bato nyonso toyebi na kombo ya Blana Mavuzi. Lelo ezopesa pasi komona bitumba oyo ya quartier latin Landry japonais Libindi Moko soda ya makasi DSP abunda bunda mais tomoni eloko moko ya bongo te. Mais lelo tomoni kaka mutu moko aye na ye Blana moko mboye oyo kaka pona rankini moko boye ye na papa na ye pona ba défense moko boye mopa Mokondi apesi ye voiture
et tant que yo posa mwana ya quartier latin acte wana bon nga na CP na ngango tonga na lobaka Koffi Olomide eza mokonzi ya mission to Afrique yango biloko ya bonfo bamona kango nga na sepeli na nga nango ndenge apesi bamasana bamituka ndenge apesi bamakaba eza bien ezolakisa ndele orchestre na biso eza bien mpo nga naza mwana Koffi Olomide nga so moto amoni nga omona nga Koffi Olomide me bango so bamoni bango baomona bango babilongi mosusu me nga baomona nga ke naza mwana Koffi Olomide Landry japonais eza nango bien eza mpe bien mpo wani etombola so orchestre na biso mpo biso toza na besoin orchestre na biso ezala toujours likolo lelo lelo Koffi Olomide so apesi bamisien camion eza ke tozola sa force ya Koffi Olomide eza bongo eza bien nga mpo nanga eza bien talaka bablana nde basufri na bavie batamboli mpe makolo mpe tro bataba basalisali baorchestre makambo mosusu mpe babanioka na bafamille na bango makambo ebelebele ndeti blana masa na sufri fort na vie okomprendre na makambo mpenaki esprit ya makambo nyonso tu mais lelo nzambe asali ya epembe na Koffi Olomide azwi mutuka eza lokumu na ngai nga landi japonais na omona ngo mabe te biso balandi japonais tosepelaki nde azwi camion eza bien eza lokumu ya orchestre na biso quartier latin. et pourquoi kaka esalami na temps oyo tandis que na temps wana nyonso ezala mpe na bamusicien mosusu balongwaka na baorchestre na bango bayaka na quartier latin tomona acte wana te musicien oyo mpe aroya ta mosusu na nsima bablana na baronadino oyo aroya mpe ta mosusu akomona mpe bolamu Koffi Olomide azosalela bato Koffi Olomide amesade ya makambo wana yo yebi yango te me Koffi Olomide asepesaka bamusicien na ye asepesaka bango eza malamu lelo blana tomoni etaka blana aza musicien quartier latin ayaki teste na quartier latin ayembaka mpe bien aza bon chanteur apola bamonaki so otambola makolo eza faute kaka bino bofingaka Koffi Olomide ota bamusicien batambolaka makolo mais ntango apesi bacamion bongo eza bien donc elakisi ke Koffi Olomide aza grand mopao ndenge alobelaka bato oyo vie na biso papa mondabi atikelaka biso bipa mondabi ntango akufaka ava kufa lobeloka alobaki mokonzi ya bamusicien tu ya Congo Koffi Olomide patron bamusicien tu ya Congo Koffi Olomide siko fa kokisa makambo wana to moto aye pembeni na ye fa sentir ke ayaki pa patron eza bien blana so azwi camion nga landi japonais na sepeli na betela kutu maboko eza bien bongo mais so bato baozela ta so landi japonais bolana ete batala bongo te so batala bongo to bongo musala mutu na mutu aza na tana ye mutu na mutu aza na ngonga na ye bangonga bablana ebeti eza c'est bon. mais tokanga balobaka na mosala nyonso ki ancienneté kontaka oui c'est tolobi ke il y a un temps pour tout moto aza na temps na ye toloba nini temps ya Landry japonais ezokoka kaka te mpo tomoni na bavoyage bato misusu oyo bayaki après Landry japonais babundi ku babitumba oyo obundi te bariske mosusu yo riska bato ebele bazwi yango te mais lelo tomoni barécompense ezosalama wana mpe toloba nini temps kaka to eza nini ezalaki ta merveille esengami merveille rambo napesi mbota to esika aza na palin ta na ye mpe esengaki bongo bapesa ye camion bapesa ye akende bavoyage eza première fois porte parole na kati ya orchestre avoyage eza lokumu na biso na quartier latin donc ezaka bien kaka ndenge avoyage mutu mosusu okende opeke ovoyage mais mutu moko ajour so avoyage mbala moko akoleka mpe yo omoi nde ezalaka eza ta na ye esengi ya voyage c'est bon merveille ndenge akendaki eza lokumu na biso bana quartier latin merci beaucoup quoi. toyoki ke mopao mokonzi azosalama makambo wana kaka mpona koprouve bato eza makambo ezosalama na kere te eza bongo te eza bongo te eza bongo te eza bongo te Koffi Olomide mpena osala yango nde bamusicien esengaka apesi bango camion nde batambola bazala bia baka ebunda obika eblana nde azanza soda abunda apaleka baémission foke na baémission ke makolo so bamoni musicien Koffi Olomide mo aza wana eza mabeti so bamoni Ronaldinho aza soda akenaka baémission ta Ronaldinho pasi amoni na orchestre awuti eloni elakisa mona epasi makasi te pembeni anaomona na su te epa nawele ekitaki na makasi nawele oyo ezolobela nde yaya ntsoni ngai nayebi so epa nawele akitaki makasi me tala sikoyo na miniti oyo ndenge akomi ça va bato bazongi telefone ekombo sone banini ekombo sone yo yembelanga na nzembo oyo yayemba ata moso epa nawele oyebi yango oyebi yango te mais pas quartier la te ka eloko mwa moke deja okomo comprendre donc esekela si quartier la te eza okese eleki baokese tu na Congo na album oyo tozozela oyo ekobima oyo mpo toyoki deja eza soki deja bato bakomi na niveau baclip seke deja makambo mosusu kote studio evidaki estce bakotia bavoix diske esilaki deja mais ezalaka ndeni so diske ebimi esengaka mwa bonisi mo ezala bakotia ta mosu na mwa nsima wana bakotia mwa nzembo mo ya mwa bonisi okopwana esengaka bongo Landry japonais libindi moko ya Koffi Olomide. Qu'est-ce qui se passe entre yo na papa et blana? Eloko te
ye azalaka na papa te Blanc azalaka na papa te. papa te Comment ça? azalaka na papa te oh ye mo utamuso okaki papa na ye na ye tanga koma papa na ye Mais papa na ye Blanchard Mosaka tomoni lelo Blanc na Mavuzi. Blanchard Mavuzi. Alati surnom ya papa na ye Mosaka. nga na koza na problème nete epasa niveau na nga te wana ususu komoni ususu nga na yebi ne komo na ye véritable komo na ye ususu nga ozala problème neni nga problème na ye te Ususu c'est-à-dire. ususu bato te bakongo tu bayebi ke ususu ye moju bozala na yo tuni eke elandi japana baye komona ezala ususu ye mo bapesa oke komona nga ususu nde ezalaki boye bapesa ngango boye mpona boye mpona boye Landry. En tout cas, on boss pia mbemba yo zomona makambo donc to vandila no wana to me ko vandila no ususu. Donc ususu eza lokola mutu moko se no bina kenango na d'autres termes ki yendi. C'est ça non? wa mukongo yebi wapena mukongo yebi Comment qui yendi tandis que tout le monde a muto lelo o Landry japonais bi ki yendi total na ba émission mususu to moni bilamba hein bilamba bati mo pa o ususu bakola taper bongo te kokomparaka te ye kokomparaka te nga na biso kokomparaka te ya bela ta ba griffe mo na ve te jamais kola ta griffe mo bo griffe pona yo kola taper griffe mo na patron na hot esani nakola ta griffe mo mais ya ba marque bilamba za la penza Congo to betaka ngo suite pona nini bilamba na Congo ezalaka su ya bien te Chine pe koma ba Dubai pe koma ba nini koma ko comparer te bilamba ko faire la ti ko comparer wana mutu te pour ko faire grand leader ko faire mission munene na kati ya mboko Congo mukonzi wa mission tu Afrique aibe loko ya olata biloma papa mbate ba olata bilamba mo ba su na Dubai ususu su na Dubai komo ne pena yango wana mosaka komo ne zaka ususu ya olata niveau mona confité ape niveau mote. Mais tout fait non likambo que Blanc na papa te parce que moi na bimanga na nzete te c'est to moni Landry japonais ye moko papa na ye moko alobaki on na TV azakala mwana moko tala kyangoti alobaki on na TV ça que ozwaka pe temps ya kotala o menga na za so itona biso ke ngana za soda DSP libindi moko kofelo mide ngam na contrôler makamuni nyonso tout donc avo bwakela kofelo mide bombe obwakela no ngana yambi yango nanu soki yambi yango ba po ngamo na zongo ba so ya na panzani so na panzani na ketikela pe ba voisin na tikeli bino ngam na contrôler yango funa tala mutu to asala o asali déjà pas kofi o ameki mabe pas kofi ngamo na otake eza bongo. Mais nayoka kana français babi c'est lui qui se sent piqué connaît l'affaire. Les autres zomona ke ba Landry japonais merveille Rambo presque ba soldat ma kasi ya quartier latin nyonso bas commis vraiment na rage beaucoup na rage mo ya makasi surtout na likambo o ya koloba que Cindy Arozwazemi na pese ba mbote passe azali chantre na biso Cindy le cœur Arozwazemi ya Mosaka loba ki onga lobi oui branda ngana ndimi batianga na zala mwana musala na ye parce que mwana musala bimaki pa merveille Rambo qui a un profil ya rozala bana misala ya Cindy to zuye pe Mosaka ndimi alobi oui na ndimi na zala mwana musala mais na condition moko ba beta été sikoyo yango penga pe na oyebi so boye omoni mutu mususu nga to zota so prince na ye eza ndenge na bango bana osala na palais na bango kuna to basaki na bama campagne kuna bana osala makambo na bango bana osala ndeni mondi alobi bongo bango so bana osala ndeni o baketika mère na douche bébé o baketanda ta musuma baketika mai na baketika ta musu savon bébé o comprendre te eza makambo bango bana osala na palais na bango esika ba patron na bango ba alaka esika patron na yo esika sala ne bana osama makambo na bango kuna o ta musa ke toka mai ya bébé o akesukola na douche baketika mu bébé o aketana mbetu bébé ya mo isuka bébé position pe yango e bana ka suti ya mo bango tuni baza bongo reprendre bango ni bana osala ngonde bongo nde pa na bango yo mona musala ni yango mutu ni ngo senga musala mutu ni ata yo mona ngo zalo luka mwa musala mais oyena ba condition bongo ezani bango biloko bana osala bongo o basalaka ezande bongo donc aketana mbetu bébé siko bébé wana place wana nde ezotsa mwa flou siko bato ba comprendre bébé wana bango mo pe ba fan na bango na ba kese na bango na ye moko pe bususu ayebi le na lobby so siko asali su deuxième émission to yana yo au moins siko na otanga kombo mobimba na obimission siko histoire mobimba bébé panzaka to comprendre ka te na obeti lango lelo tozomona ke bazoloba Blanc na mwana ya mama Nana
Siko, moi, tu comprends pas, via le bibla na mwana ya maman nana. Mais si tu es d'autre part. Il y a kola to blana kola to na maman na ye. Akola to na maman na ye. Akola to na papa na ye wana te. Ye mo blana ibi papa na ye. Oh, mais du moins reconnaître que akola na papa na ye wana te mais ye mutu apesa semence po ya zana bo moy. Ngana ibi yango te. Oh, ngana ibi yango te ye mo mutu alobaki azala papa na ye te. Alobaki azala mwana te. Siko ngana ye bango neti ndeni. Ye mo papa na bika azala mwana moko. Atangi pe koma mwana. E bongana ke ba accéder sur mwana. Tiens. Kombo wana ya musaka po blana za blana mavuzi musaka wani utwa. Mais ngami mino nga to beta masola kofi. Masola ba usu pena to beta ngo pena to te. Poisa ni loko moko te. Ah loko moko te musaka la za loko moko te. To beta masone ni. Ani na okese. Ani ni bota za mwa musala pa sika mo okese sala pe ba kuya. Ba suna succès te. Oboye bien ngote. Mais ba concert e beta matomoni l'autre babi ba concert ya ba $500. Okese so moni ba beta chaque dimanche sika mo ba ke si basila. Okese na biso na kata Kongo so ba beta sika mo bakanga mesika mo ba ke basila. Ndenge moni pe bango tu basangani bongo ba ke basila. Okese ni mo beta na Kongo beta $500. Mutu na mutunda oyeba force na bango. Ils a raté. Yo mona déjà ngwa na Kongo. Batsa pena be libaya $500. Ils a raté. Na Kongo ils a raté. Yo na no beta $500. Droit d'entrée $500. Ba suka ba $200 ndi ba confirme ndi ba beta ka ba 300 ici. $500 ya beta za na ilo ni ya beta $500. Landry japonais to vandela nanu likambu o ezali vraiment teke na biso o ezaki ya landry japonais akutana kana membre moko ya maison mère série oyoyo ozwaki moi repos na quartier latin okutana kana membre moko ya maison mère oyo betaka masolo ki oza na posa oya kokota na maison mère mais Sankara intercalaki yo puis Roger ngala kokutana na ye ngaba masala ngala be héritier wata. Ce que nous écoutons, il y a tout c'est un PC qui punition à PC. À Salabo. Le bana sur la niche japonais bien au Salabo. Soit qu'on a ngoté. Ataka imi chapamba à Salabo. Soit qu'on a ngoté kangala sebo. Ninga na kangala sebo. Ega kamera zwanga. Ndina kangala sebo akangata la sebo ninga na timu na so yango sili asa te mission bo. Asa ta puisa ba papa mba so akokango. Apo na ngala osoa nayi wa niveau nga ekuta nayi ngama kama okese mona okesa mukebo mona wayo sani orchestre muke mérité watanabla utakuna ngana yebiso zo okesa muke ba héritier ne mba matsa yango bana pe ba héritier ba longo okese pe kufa président ba yango na sanga ine na batu kuna komisi okese mususu isi kufa tangi na mission yebi una danser okese se kufa esa so okese te esa bomba de okese ba sanga de basada ya gospel na bango basala. Landry japonais oh ya mi DSP libini moko Landry japonais soda DSP ya Koffi Olomide orchestre kufa sundenge ni pour to uto mona ba album uto bima bientôt protéger base biso bima pe tozo yo kango siko koto toki ka orchestre kufa l'autre photo kwa ki oleki obi ba benga na ekuna na orchestre na bango azala raté yo be information wana ozo kango wapi ngana ebiso déjà ki orchestre se kufa ya omoni président na bango basangani basali gospel basangani donc c'est que bato basi basili ba orchestre se kufi ngana ozani ngana ko to kesa bon ngana niveau wana tanga mona Koffi Olomide ta Koffi muni Koffi muni sima mulamba nanga pia mbemba muni yango pia ngana Koffi ngala ni japonais Koffi na ke kota na orchestre bon muke bongo o yemo na kutu ku so swane pe bi se suswa ati ko sa émission we nani wana mutolo bi nanga wana ala ba dala mundi mbasa la émission no mengata ni na za les na fungole so tira itani na ali muni na za normal. Landry japonais ezana mutu moko alobi ye soki aye akofaire face na Landry japonais parce que amelisaki Koffi Olomide pema pe amelisaki Merveille Rambo pema yango wana eza moko ya ba raison o bo faire voyager Merveille Rambo po Sankara akendaki lisusu Komo na Mongol Mongol azali Lima Mongol Lima Mongol
aka mongol so mona tomoli machine bo la pota mona katia mongol ya kindoki pota ba mongol musu bala ba normal na mongol aka mongol tu me fais peur oh sankara za mongol aka mongol ngamna yebisongo lelo mona forme na ete mongol ya olobani lo ko lobata o za quartier la to kesa munene donc oh ils a pas confié l'omide mutu moi l'équipe confié l'omide na kata Congo azate avec tous les missiles congolais avec tous les missiles en Afrique mutu comparé na zate wala mongol o mais c'est non opem mutu ko bana kima azoya ka pour la langue japonais parce que abaki sila non na merveille rambo pe il paraît déjà ba sila ni azoye landela japonais ko ngate pona na ba puisi ne bele ngamuna ibisa ka zonga tanga komba mwasi na ye ya muna tanga komba mwasi muna mongo azaka na mwasi na muna mongo à part notre basi tu ba kimara kimarai on a raison ni ye mo ka ye bengo mongol ki mongoli et qui n'a tiri boy a rosa be fionton la dit ça clair ki mongol et qui n'a ti boy fionton o ma mo na kese ba maloba ko ka ba to solo ba lo munene lo lobi wala mona lo lobi ala na mboka piroger ye mtalo ba ngoti afinga mutu na ba mongol afinga yeke asa fionton oui fionton faire comprendre nga komisanga nga fionton no ibate ba fionton ba tonton ba lekala ba fionton la ba to ibango de fionton sinde tinga sina cho eza ki fionton ki fionton ndenge ni o ba beta mo mingi maboko boy fionton ki double sim oh l'entrée o benga na biso ngwana ba mo balo ba ngo me mission na mo za na tindelo mission ngo mona o ye mo ba mo ba finga e ba mo bata ba mo orchestre na ba mo balo bango ngalo balangani ngana landi japonais soda d'esprit libini moko tout na ba muto kende nini so makasi na makambo ezosala ki komiso na rage obimisa manzaka nyonso na makambo banda ki tindenge ezokomela ngeloko ezoswanga eloko mo eza na ngote biso tosala beso kaka ke bango nde fo ba reconnaître kaka ke Koffi Olomide aza danser bango nde mbaso provoquer biso oyi ba provoquer biso na ndenge nini bango ba provoquer Koffi Olomide to bana siko na lo speaker moko po maki bato ka bango ba provoquer biso Koffi Olomide batafanda kinaye Mobutu afa kene ake kufa po esala biso Mobutu azui chapeau na la takana tikina Mobutu to fandi boba mongola kimba mbangu na gambela okopwana mongola kimi mbangu na gambela akena gambela kuna asalisa ona kata gambela baba tongeli papa mama na batonga mbangu mona gambela alati yango elongo suwana Koffi Olomide ba pesa ambassadeur okopwana ba pesa passeport rouge tellement bango na wali ba pesa bango te bango pe bazaka na ngote maman mongola kimi mbangu na ponga bi asomi pochette rouge atia alati ona na passeport ne atombola bale ba provoquer baninga tolongo suwana Koffi Olomide fani moko azaka na États-Unis asepela na Koffi Olomide alakisi batuke na Afrique photo ye barake to zalaka na étoile mo na kata ko ya étoile mo na Afrique za Koffi Olomide asala étoile ne ape atindeli Koffi Olomide to mona mama bango pe ba nawali ba sepelite ba yosani mongola yo le kana TV ye pe yosani o étoile batuni pe su nawali yo wana so aboyango bale ba provoquer baninga bango ni ba relation mo na biso mo ba banga biso te biso kipa bango te biso za quartier la tête za tchacho to kipe bango nani tolobela likambo ya bilamba yo lobili kamba bilamba tolobela te mais likambo bilamba nde mutu ezozala moi eloko oyo ezopesa moi passe landry japonais balobi que président mopao mokonzi Koffi Olomide alataka bilamba ya basi eza na video mo baleka na on émission batie Koffi Olomide alati ensemble bazwi pe moi mwasi alati yango mutu nyonso to na mokilo asia mutu nyonso mokilo asia tabiso alata lamba musu ko zape ko kaina mutu ya Koffi kolata jamais lamba basi Koffi aza grand sapeur na mboka o Koffi alataka cher Koffi alataka daze bilamba Koffi alataka ba misela ba ji akosomba ngote na wala kosomba ngote donc bango tu bazana ba kosomba ngote ji tongo zolo ba ji à boire ou quoi ji moto no mela kala misela nango valait se kuya et comme ba mo te ka ba 1500 on ba oye ba jango bango ba so kopra jango bango ba kosomba yango te donc batika biloko na ba bana Koffi Olomide za grand japonais makasi yango bato banomona siko bilambo ngala kolata oyo Koffi apesa nga bato banomona okopwana bato balobela mama bilamba Koffi Olomide alobela ne bilamba te alataka cher malobela bilamba te Koffi Olomide aza mutu makambo wana te Koffi Olomide alataka cher aleki ba patron na bango kolata aleki patron ba Sankara aleki patron ya ba Mosaka na kolata bango nyonto aleki bango toye na point ya mabanga balobi nini que chanteuse monene lokola Cindy le cœur abwaka libanga te parce que soki abwaki libanga moko eza na likofi moko siko ngana tu na yo yeso mona déjà yeso mona Miss Elliott
po sini le kera zande mona bangote mutuna mutabeta musique ya ndenge na ye bango ne babeta musique omoni ba Noël babeta musique ba mandia ya kosenga boss kingani ana ni kingani o bango to ba orchestre ngoto kongo ne babeta o comprendre mais ce que sini le kera zana idéologie musique ya zobeta yesu mona ya Beyoncé obwaka mu lobati yesu mona Beyoncé obwaka mu yo mona ya Shakira obwaka mu yo mona ya Madonna obwaka mu yo so mona Michelle obwaka mu ye beta musique na danser ana makamune asali ala bambongo naye yo ni kaka bwaka nani ayemba nani ana mutu ayemba te mutu ba bwaka te azala bato ne ba kopesa pa confirme ne yemba bo isili ya bwaka nani biso makambo wana te oh sinde kera zo beta musique na ye ya sa musique na ye ya bien o musique azo sala o ya ye eza ya ye abwaka la batu nini boso abwaka ne batu te su batu nani batu ni ka ya bwaka bango te isi ba mona ya Beyoncé abwaka mu lobati Landry Japonais, en dehors il y a Batouana au Zolo Baji na Noël le 25 décembre. Tout le monde la bango au tala rapé batu mususu pe o ba musicien. Au tala ko zo rapé. Nga tala minga o na tala minga za rabina filé na batu biso orchestre na biso clan na biso quartier la te. Mais na oke utu tanga pe wata bima kuna o tala ke pete. O wata na o wala mutu na gogani na pe mboti na tala ga pe mo muke. Même mutu pe na linga mo makasi na zane mo mingi mo masolo mo muke bina filé. À part bina filé batu misu na sanga mo makambo te. Na kozala na bango na ba ozaka makambo te na ba ozaka na bango mais oza mutu za na kati actualité oyebaka déjà ba makambo ezoleka. Nini o déploraka na ba musicien surtout ba jeune leader. Ah. Kotona mo pasi. Mutu ozaka na ba préférence na yo na ba biloko msupo yo sepelaka nango te. Po komona Landry Japonais oza garçon ya caractère. Mais non nini oyo déploraka. Kina ba maso ami oyo ba yesi ba zawana. Oui, na ba jeune leader. Tolongo na ba génération mikolo ba mopa ote. Tobi na ba jeune leader. Na ba jeune leader. Ah. Mame Bele. Mame Bele. Mame Bele. Mame Bele. Ngali ngalo misasa no soda. Ngali ngalo misena fo za no soda nanu. Mundi ba wata ni ba soda. Ngali ulalingaka nanu. Mobini ba bina file ni ba alaka. Ngali ngala linga. Mise fo za soda yo mo za pena ki yo makamuna yo uchangu pena mesa. Libindi moko ya Kofi Soda Makasi Landry Japonais éclaircir peuple, éclaircir ba fan ya section originale TV. Vrai ou faux? Pona yebi ko keno kana vrai. Topo keno na faux. Mais soko kena faux, yebi sabiso pourquoi babiloko ane bimi ke ya mwana mopa mokonzi Koffi Olomide alinga mwana ya Weranson, mwana wana zwa yango abeteli yango mwana ya Jibe Mpiana. Eza faux. Eza faux wala bakosela yango Koffi. Wala bakosela yango Koffi o makambo boye ya mwana ya nani boye ya mwana Jibe ya mwana ni boye ya makambo lokuta. Koffi akosala yango teta Koffi Olomide azana mwana grande fille naye. Didison. Bato amona kae. Siko akosala loko wana jamais. Eza faux. Et nini sala ebimisa eloko wana po seri makambo wana ebimisa ki kusero. Ezaka bato balukaka actualité na bango. Tout ça le monde internet comment bato bakoma luka actualité na bango. Bato misu ba yela Koffi babilobela mo bato bakosa makambo bo yango sala kata musu bongo. Mais Koffi Olomide eza faux. So ezaka vrai. Ba téléphone comment au monde ata bala sata message au Koffi Olomide atindela mwana wana. Eza faux. Eza faux. Faux. Soki lelo balobi ba sangisa bino. Bazwa Landry Japonais, Merveille Rambo, Sankara Dekuta, Blanchard Moussaka, c'est Sabino confortation pour cesser les faits. Tu seras d'accord? Bon, on a sur la ligne, on n'est pas besoin de soldat au ligne bon côté. Soldat a toujours un arme nebo. Et mon soldat a un arme nebo, jamais. Pengala bango to, ngala bango le to andenge mo côté. Ngala za soldat d'esprit libinima ko. Bango baza ba porter parole. Ngala za soldat d'esprit libinima ko. Ngala bina kana yemba kana sala nyoso. Reprendre ngala olinga ngote ngala oboya ngo lobane to sangana merveille mais na ba mongol na ba usus te na olinga ngote to salaka abo olinga ngote na raison nini poto mona pe fa pe za pe soda bundi bitumba air mo pas 8 mois temps ya pause te nga siko na olinga ngote ngala osalaka abo ne na saka abo ngala olinga ngote ngala ndi japonais olinga ngote Landry Japonais to le bela arrivé ya blana
na kati ya quartier latin. Bozalaki convaincu na nini parce que ce olobi soda tango lo ba soda oteboy. Ezo laksa déjà armé. Soda ba baki na ba armé na ye mutu ba reconnaître ye na ba art oya sala. C'est totali landry japonais to koti na besi na quartier latin pardon to komona ba œuvre ya landry japonais. Ce qui tozo lobela lelo blana mavuzi. Tozo mona ba œuvre ya blana te. Mais bozalaki convaincu na nini? Tant nazolo ba bo nazo tia quartier latin ainsi que notre boss Kofi Olomide. Nini convaincu ki bino. Kaka Paul Blana a commis ennemi à papa na ye. Loka liboso no Blana za free chanteur abina rapé bien. Bosi la boyo kai. Bo mona ke tieni Kofi Olomide azui. Vous ça la rapport longwa. Bon dans ça pena ke bazui po ani ayemba bien, abina rapé bien, apé sou mayele. Yangwana. On a déjà œuvre moko ya Blana. Bon œuvre ne nonte na mona. Mais na yoka ina répétition. Na yoka ima kamazo pesa. Na ba émission nga sala kana mo déjà zarabia za soda. Ya ba comprendre tieni Kofi Olomide azui. Kofi Olomide azui pour na ba polémique té. Polémique ni yazo. Azui pour na polémique té, azui normal. Était que mission nga yi. Pe ba massa mission bazana ba oya. Yo monika bango meza kamito mona sur ba mission musuna olaxo bango. Oyoka. Meza ba misise belé o bazo trengale o pe ba misusu ba longwa ki pe boye bozwa ki bango te. Eza pe ba misusu. Eza ne problème ne baya. O ba ozala o ba hotel émission no pe numéro na nga ba yande. So ba ye ba mona makambo ko sala bango pe. Muso ya pe na twani tabusu musu ba ko zo pe lupango. Mutu ndaka na etwali naye. Mais to mona shikito ayaka epa ya makambo. Azwa ka makambo, shikito azwa ka makambo. Ye mo shikito afandi na yebi ka azwa ka makambo. Ayebi azwa. Shikito azwa te azwa makambo. Pourquoi kaka esalami epa ya Ronaldinho tandis que awuti maison mère. Bozui po awuti na maison mère to bozui po na Ye ku to zui po na ko kese, on était pas kese ne se kufa nango. Ye to zui pe la ke po ni mwana kese a pas papa na ye. Ya papa n'est pas aidé à PC mutuka ya nga juillet. Pour na kese ya musuku te se kufa nango. Puis Mbemba to chité to komi okoma na biso na suka avec Landry japonais libindi moko ya Kofi DSP soda ya makasi. Et Landry japonais to komi na biso na suka. To lingi to clore na iloko oyo. Pour aux appels parents. Tu as de petites sœurs, de petits frères. Na bana. Aux appels na bana. Loba yango na cœur ouverte. Soki mwana na yo a manqué au respect. Même si on a faute ou pas, moi na yo kaka manqué au respect. Et salon ndengeni tant que parent. Bon nga so mwana nga neta mwana nanga. Oyo nga mwana nanga na boti ya bien. Oyo nga mota msu na tangisa ki classe. Oyo nga mo pe na bimisa ki na maternité. Oyo nga mota msu na o so de on loba mo ne seke. Donc mwana nanga. Oyo nga mo na tangisi classe. Oyo nga mo na nyoka me pa na bango. Oyo tamsu ba para ya mama na ba betanga. O tamsu nga mo pe na sabu nga mo na fana ne penda kumoko. Soki na monde tike a mankenga eza na ko lobele mabela ko lakelai pe simba. Mais ça sur ba para mususu o kolisa mwana te. O pesa tambonga maternité te. O sente mwana batu to kimisu tamsu angola. Ah boyo mwana soka manke ese lote. Eno ka no mais kwa papa mwana nzela ka ba manke. Esa na lote. Landry japonais. Mais c'est mas wana oyo bimisaki wana. Yangwana kake koko me mapi malédiction te nzamba linga bon ya bongo te. O na yebiso me otuza ba passer ba yebisa yo. Yo papa mo sente mwana batu. Esa penga no tozabu na sente yo. Na sente oba na kimi yo. Na kimi yo. Yo tikali na pasi. Okomoteka bandunda batu baseki yo. Batu bamo chola yo. Batu bamo finga yo. Nga papa wana na zwimbongo. Mais ole kuna yo yede lusuta mwana bota ma koli na tangisi na tangisi su mwana classe te na tike pe ka bongo mwana koli yo boti mwana yo après ngala bima wana ma papa courageux. Landry japonais pourquoi parmi ba kitani o ba kita quartier latin tout monde ram tout morom ta carton na fali poupa les restes otangi kombo ba kindaka bo ina pers biso na quartier latin ba na tout ba na quartier latin ba tout ba na succès ba Gibson ba Montana ba Deobondo ba brigade na miso nga na 6 na minute brigade ba CNN ba Poka biso tout na quartier la ba Soleil ba mise tout baza bien brigade a maison mère te brigade moi na biso ako tsane ba ngone porta ba koyaki brigade moi na quartier la terre na so brigade la moi na kotokuna ta on ba koyende ngone brigade la ko tsa bango poa
Vraiment, je pense que nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Puis Mbemba, tout comme il a vu son asuka et l'entrée japonais, moi Malouba, Nabalandi, à section originale TV, ainsi que mon boss PM Mande, papa moro bien. Boss nanga PM Mande, l'entrée japonais yo soda DSP libindi moko. Programme orchestre c'est ça raki. Toki ne Brazzaville, toki beta les trois. Les trois tobeti na Brazza, les quatre tobeti na Pointe-Noire. Après orchestre c'est ça ni toki Afrique, après Afrique tozongi disque les gens de bimi. Bato ba zela bi ka batebe ba na souci sindi de cœur. Ba yo ka sindi de cœur nenga yembi sindi de cœur na sali ba omona bango. Pe bato ba ba mise na biso ba yo kana raté. Ba mise ba na ba chana ba katuna neti ba omba, ba bébé jitwa ba yembi ba so Ferrari, ba lindalala do ba za kamite ba yo ka bango. Biso ba landisha kwa tout ça na pesca mbota tout pas fait nanga code mondial. Venanga Willy Moucheni na pe mbota to sikaza esi we ba muta yana shadiki Congo e barai shadi we barai mais non la welisa muta yana venanga Gilles Sanda le véritable producteur Romban le véritable producteur venanga Gilles Sanda na pe mbota to OK na Noël wana toza na 6e mois ozo zongi sanga na décembre ozo mbriyenga mutu zala clair Landry Noël toi na Noël donc ndenge zana batutu balingaka quartier la te bazala calme orchestre na bino ngoyo orchestre l'équipe orchestre tout na Congo on peut orchestre moti bo comparer na Congo na minitio pe ba yayo tu bazaza na ba parler wana numéro na toujours à bureau zaka 085 25 21 961 so benga rozwanga on peut na pesika ba mbote pa ya madame Gilles Lubaki Nadi Soki na Belgique Chanel Lubaki et Chanel Lubaki na pe ba mbota trop masa nanga junior mundele nzamba forme venanga Bruno Lubika mbonga propre na pesi bambota to sika zali tozawa tozala na pesi masa nanga le merci tchaka masa nanga le merci tchaka les grands gérants na pesi mbota to sika zali na kati ya pegal na pesi masa nanga le merci tchaka bambota trop batutu balingaka landi japonais to continue toujours olinga quartier la te yangwana venanga héritier vuki na la crèche dota lekanda na pesi masa nanga mukonza city boss Canada super boss Kelly Mbenza passer Salin Mwanda na pe ba mbota to quartier la terre yango ko comparera te on reprend ba orchestre to si l'événement munene o bato ba ozela l'événement munene zaka moko o bato ba ozela disque légende ya Koffi Olomide événement za le 30 juin wana gospel mutebeta osiko ka aluto no ka lugombo yo wana gospel bato basangana bato basila bongo basila déjà basila bongo lo bana nani Noël asila J asila nani ana sila ba orchestre to ne sila mo basangani basale bazongi na orchestre na bango bomwana ah oui nous sommes arrivés à la fin de notre cameraman PM Mbambu na pese mbota to mobala mbinga na pese mbota to courage landi japonais soda DSP to chité na joyeux anniversaire Fallon Mboula, moi si Zambé, hein, babi la femme, Fallon Mboula, Landry japonais, yo tout souhaité joyeux anniversaire. Fallon Mboula, Fallon Mboula, Landry japonais, soda DSP, yo anga pesio anniversaire na PCD loco, tu me vois ça la fière, hein? Voilà anniversaire na PC, Fallon Mboula na PC anniversaire na. Merci beaucoup, Landry japonais. Je pense que nous sommes arrivés à la fin de notre émission Vie des stars. Oui, Kamama qui n'a Beka Love, autrement dit Kiangani, la suprême de la presse. Là, j'ai dit merci na babone nyonso bazala qui branché devant ba poste télévisé na bango pour na kolanda mwasi ya makolominene balobi mwasi ya makolominene Beka Love. Na pesibino ba merci ebele, pourquoi pas à mon papa, mon daddy, mon père spirituel, Jerry Malongi na bosani apôtre Teddy Chamala depuis États-Unis précisément Dallas wana ba papa nanga ba soutenakanga na mabondeli ainsi que mon église Mepeve mission évangélique la parole vivante elongo na nzambe nde toza balongi na pesi bino nyonso merci pluie de bénédiction à toi dans 20 parts chou de moi mon mutu de kati na bosani yote mes parents Hans Lumengo Pascaline la maman na pesi bino bambote belé reçu bluetooth les nécessaires bambote belé place aux alliés depuis pourquoi pas à mon boss